Nayambiyo ozala mwasi na ngai. Ça va quoi? Ouais, c'est bon déjà. Ouais. C'est léger, Michel. Ouais, regarde, c'est vrai. Je veux qu'on t'apporte, Ah, bon, t'as commis, il va marier, hein, t'as capté. Ouais. T'as commis. Lélo, Lélo. Il y a un mot. Lélo, ce qu'on rate un mot. Au confit. Ouais. Non, Babi, Lélo, la mimi. Bonne année. Bonne année.
Là c'est bon. Tu peux le poser tranquille. Ah, Ouais.
Oh,
kutunga mama Inya bali ngate kambe kutunga mama Baika bali ngate kambe kutunga mama Kutunga imisele Mise tonga niya Kano ya temi mende Kutunga imisele Papa, si moi du bangoye, Thank you.
Pesaka etumbu na moto nyoso oyo ajali kotanga mkombo na ngai na makambo ya mpamba. Kanisa ngai na mokolo ya kopema. Komisa yango mokolo ya bosanto. Sala misala na yo nyoso na kati ya mikolo motoba. Kasi mokolo ya sambo. Ejali mokolo ya kopema ya ngai yawe nzambe na yo. Mokolo yango okosala mosala moko te. Ejala yo moko. Ejala bana na yo ya mibali to ya basi. Ejala baumbu na yo. Ejala banyama na yo. Ejala bapaya oyo bayei kofanda epai na yo. Mpamba te na kati ya mikolo motoba na salaki likolo na nse. Ebale mpe biloko nyonso oyo ejali na kati. Bongo na mokolo ya sambo na pemaki. Yango wana ngai yawe na benisa mokolo ya kopema mpe na komisa yango mokolo ya bosanto. Tosa tata na mama na yo mpo ojala na bomoi molai na mboka oyo ngai yawe nzambe na yo na pesi yo. Koboma moto te, kotambola te na mwasi to mobali ya bato. Koyiba te, kokosela moninga makambo te, koluka eloko ya moninga te. Ejala ndako na ye, mwasi na ye, mosali na ye ya mobali to ya mwasi. Ejala. Sungangai pona lomba na ye.
Oh, Lord.
Na mobanki mpamba tena kokina ngaiti kasi na sengi sekuru pa ina yo yaka lobela na monoko na ngai mpetele mila na makolo na ngai mpwete maeto kosolola na bana na yo mako ka kozwa isika ezala na biso to bala kala ezala na baye baye lelo papa presence na yo to sengi kimia kati to sengi kati na ndako utantango kotaki biso kino ntango to kosilisa présence na yo esunga biso onkombo na tata mwana pe tata molimo mosantu amen na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosantu touti kotanga mokanda mwa tata nzambe tokoki koloba lelo ezali dimanche te mendenge nini mokanda na tata nzambe kotanga masusu awa pamba te toyeli bala. Mais biso tozali bandini. Yango esengi biso na ba circonstances nyos. Il faut tokumi satata nzambe mpe foto tanga mokanda ya malapo na ye. Yango wana totangi na mokanda ya mibeko. Kuna na mokanda ya mibeko. Ezali malako tope makambo oyo ye moko tata nzambe akomaki banda tata nzambe asali mokili oyo biloko mibaleke kaye asimbi na maboko na ye mpamba te nyonso ye monani na misu ya bato ye asali yango na maloba biloko nyonso oyo bimonani mpe oyo bimonani te tata nzambe asali yango na maloba. Kasi tangu azwaki likanisi ya kusala mutu, nde tangu wana tata nzambe asimba kiye penza na maboko. Yango wana moto azali diferan na banyama nyonso toki na bikelamu nyonso, oyo ye tata nzambe asalaki. Parce que moto azali fotokopi ya tata nzambe. Lokola moto azali image ya tata nzambe akolingaka or. Azali mutu na desordre te yango akamataki mobeko apesi na mutu toyebi yango tata nzambe na bikelamu nyonso asalaki ekelamu oyo asuka ye ayaki kosala nde ezali mutu kasi totangi esika moko teke ntango asalaki banyama ya zamba akamati mobeko apesi bango banyama baza na bango na mobeko te utangu pasali banzete ya kamati banzete ya pesi bango mobeko ezati kasi ntangu tata nzambe asali mutu lokola mutu azali ko represente ye tata nzambe awa na nse akamati mobeko apesi uta mokolo ye tata nzambe asalaki mutu moto azalaki kaka na mobeko bobelese moko tata nzambe alobi na ye biloko nyonso oyo ezali awa na elanga to pe na jardin ezali ya yo
Mpena pesi yo nguya ya kopesa eloko na nkombo na yango. Tala privilege oyo tata nzamba pesa kina muka. Moto soki atali alobi yo banda lelo komi nzete, atikali pe nzete. Soki atali yo banda lelo komi mpakasa, babengi yo mpakasa. E loko nyonso mtu apesa kikombo, tata nzamba za laka fidele na maloba na ye, e tata nzambe pa za liko benga ya ona kombo wana. Oyo, mtu apesa ki. Kasi akamati mobeko apesi na mtu. Bobele moko. Biloko nyonso ezali na elanga ezali ya yo. Liana yo sale la nyonso yo liniko sala. Kasi nzete oyo ezali katikati na elanga. Kosimba te, pembu mayanzete oyo kolia te. Mokolo oyo yo le yango okoku. Ya solo, soki bapekisi yo eloko ekomi mobeko. Eloko nyonso bapekisa kekoma ka mobeko. Tangu tata nzamba apekisi mutu, kenzete oyo, mbumana yango kosimba te ekoma ki mobeko. Mobeko bobele moko. Moto atosa ki mobeko na tata nzamba. Kasi sima na mikolo ko umela. Mobeko eyaki kokweya. Tope moto abuka ki mobeko. Pasi eyaki. Koya ya pasi moto akomi mo umbo. Mtu azalaki mokonzi. Ya kokonza biloko nyoso akomi esclave. Pamba te balio batomboki. Banyama nyoso ya zamba batomboki. Meme kolia na ye komi na pasi. Mtu azalaki na boner. Nantina ya negligence a perdre bo biloko nyonso pona nini abuki mobeko kasi tata nzambe aye kozongela kaka mutu asali alliance na Abraham kosala basali na alliance akamati pe boyoka nyo bazalaki na ye nzamba koloba Abraham akosala Kasi mokolo yo tata nzambe asengi likambo na koko Abraham. Alobi ya solo ndenge yo kotosa kangai ndenge toko yo kanaka. Yela ngai makabu. Likambo koyela ngai kamata ngombe ya munene. Ya truazale. Kamata ye ale. Kata ye katikati biteni mibale. Ntaba katikati meme katikati. Pigeon ale kata katikati. Azute mwa pindeko ya muke wana. Tangu tuzalaki na mboka mwana ndeke mboka mke mke tubenga kwa mwanu. Ndo kaza la katunda mke, tata nzambalo, mimi ya manyoso kata kaka katikati biteni mibale mibale, buwaka na mboka. Kala makamu za la kata kata nza. Mkoko Abraham, akamati mbongali, akabili katikati, abuwaki na mboka. Nani kuwa na mtu nyose zitu, aza kutaka. Akamati mene, akamati mta babanya manyoki. Atali ndenge mawa zika, kakama chile, atapu mkuu munga ni. Metawe kumi na ndenge wano atali. Soki mu makalifu ya kumutu kule ye. Alubi soki mu mbaza na kamunene. Na krani nebe ya munene. Aziki. Bongo ndenge wano nasu musana ya rekata ye. Haa, na imi tabu zika nika kakamata. Abwaki ye mbaba. Na mofu. Nini makamu toyoka naki alobi vraiment kolona ngai na salaki ngombe oui ndenge ka kolobaki e bongo meme ndenge lobaki e ndeke oh papa bon ngombe mutabandiko pesa explication omoni ngombe azika ki meme crani neti kalite donc yakoma ki penza poussière nzamba tuningana zako tuna ndeke osalaki ndenge nini oh bon ndeke ndenge ngomba zike laki bon ndeke nabwaka kika ndenge wana nzambe alukaka cause ya likambo alobi lokola yo bwaki ndeke parce que toyokanaki nyama nyoso kata biteni mibale mibale lokola yo bwaki ndeke mobimba na moto libota na yo ekokende bowumbu ya 400 ans nantina na negligence Abraham iye mutu asalaki negligence wana kebo umbu te
mwana ya Abraham ezaka kebo umbute nkoko ya Abraham Jacob yete mutakebo umbu bikasi mwana ya ya Jacob Joseph yende mutakofungula nzela ya boumbu tala etapo toza koleka yemoko Abraham akebo umbute mwana ya Abraham akebo umbute nkoko ya Abraham akebo umbute kasi nkoko lolo ya Abraham akeko fungula boumbu ivutu dilanga mambi mamase ndandu mubana nazongi saka mabeya batatali kolona bana biso toyebike lelo tokosala kama kambo ozosala no likambo yebino consequence te a ekosala nini na komona nini ekomemanga wapi lingala tozala kanango kasi kobosa na te likambo yozo kosala kabo yebaka descendance yozali kotika mwana ya ndeke o ya Abraham aboya kikotumba yemo kwa Abraham ke boumbu te kasi nzamba lobaki ayoka kina matoine asengela ki yango bolimbi sipete alobi lokola yo sali negligence oyo libota na yo bakokota boumbu ya 400 ans Abraham ayoka ki amona kite biso tozali kosala kama sumu na kanaye tozali kosala kama kambu na nkoma kambu nyoso ya ndenge na ndenge kasi kobosa na te nzambe soki alobi etikali ndenge wana bakongo balobaka kimfua kimfua kimpinga mpinga voka munteke loko mumwana likambo yo zali kosala soki na yote na mwana soki na mwana te na koko soki na koko te na kokololo na yo yango wana tobengami bandimi likambo nyonso yo kopoze acte nyonso yo kopoze fo peze yango conséquence nango ekozala nini likambo naza kosala lelo ezali likambo na mobeko lokola nzamba lobaki bakokota boumbu po likambo wana etikala ndenge wana solo bakendaki boumbu nzamba lobaki 400 ans me kasi baye kosala 430 ans na boumbu babimaki mpwete bazonga na mokili na bango bakoti 70 personnes na boumbu 70 kasi bayeko bima plus de 600 000 personnes plus de 600 000 personnes otozo kolobela mibali kaka oyo bazalaki na age a 20 ans tilikolo bazako tanga mpakate bazako tanga ba mama te plus de 600 000 personnes. Likambo na mobeko. Ndenge tofandi awa, mingi si tobali, mingi pe tobali. Chaque ndaku ekozalaka na mobeko na yango. Na ndaku soki tata bali mwasi na ye, ndaki sangai moko ndenge na sali awa. Nalobi mama, ata toswani me, na poko ngai ponge ya kate soki na liye semule te. Donc mama yebike meme tokoswa na kande za ndenge nini mengai funa lia semule parce que eza mobeko akotosa kayango chaque ndaku mtu na mtu azana mobeko na ye na kati ndaku na ye elolenge mpe kozala kana ba société esikanga pe na kosala ka kwenyonso chaque 2 mètres bachaba kamera chaque 2 mètres bachaba kamera kuna na société na biso balobike to bandaka musala na 20h mais 19h15 fo bajeo donc babajo to kenda ka ucheka kana machine ba yebi deja ko kotaki soki oyé na yo après 20h oké ko baje donc yebaka ba kolongola yo 15 minutes donc esengeli na yo musali fo koma avant o baje ou bien avant 30 minutes ou bien avant 15 minutes, ce que budget na yosa na problème était. Mais ce que budget après, yebaka 15 minutes, wana okosala yango ofele bakofuta te. Nzambe pazali ndenge wana. Nzambe azalaka nzambe ya ordre. Ce que alobi makambo na ye, ndenge ya lingeli yoko kakola te. Tosa kaka ndenge ya lingeli. Ce que yo lingo sala na lolengo yo kaniseli
eyaka simana yango nde pasi eyaka yango wana likambona mobeko moko na moko ayeba ngai nazali kosalela ndenge nini ngai nazali kotosa nzambe ndenge nini mingi tolobaka na mangombo yobiso to uti shaki mutazana lingomba na ye ba misusu ba yaka oh non likambona mobeko mobeko ya Moïse te nkolo Yesu sa ya donc tozwa grâce ndenge tozwa boye donc ndimelaka nkolo Yesu alleluya nde esili likolo porte za kufungwa manani akosakio nkolo Yesu na manolo bana ye moko batuna kiye balobi na ntina na mobeko ya Moïse lobinini Luka yango na Matthieu 5 a partir ba 17 kuno komona yango nkolo Yesu alobi jusqu'à mokili ekozala mokili na batu ata virgile na mobeko ekolongwa te ngai na yeko pesa vrai sens ya mobeko nkolo Yesu atambola kina mibeko yo zokolobaka ke ono ndimaka nkolo Yesu sala kana masumu okokota likolo na nkolo Yesu yo wapi donc esengeli biso nyonso totosa mibeko mpwete mokolo yango tokoka obi na kanisi nantina na mibeko toleki tokei na mukanda ya Genèse oyo biso totani kuna na mukanda na tata nzambe eza maloba na tata nzambe tata nzambe tangu ya sali mutu ndenge tokutaki koloba atye ye na elanga pesi ye bokonzi nyonso kasi mubiloko nyonso ye tata nzambe atyaki kati na jardin asalaki yango mibale tope mwasi na mobali ezala bafunio tokomonaka mikemike bazalaki mibale ezala sino azalaka na mutu wa mutu bazalaki mibale kasi mutu ali kosala ye kaka ye moko azala mokonzi akonza biloko nyonso oyo mutu tango aza kotalaka banyama nyonso mibale me tango ye aza komutala azali kaka ye moko makanisi bandi kotambola lobume lolenge nini oyo nzambe azali ngai boye parce que ata la gauche ata la droite biloko nyonso mibale me tango aserangi ekonzi ye moko amitali aza komona ke ye moko eloko moko ezangi ye makanisi na mutu ebandi kotambola lokola nzambe akolingaka mutu amonaki deja makanisi ya mutu alobi soki natikiki kaka ndako oyo boye alobi akobanda kosala bambeba yango wana malamu nasalela ye mofunzi toyoki ndenge tata nzambe asalaki akamaki mutu tata adamu soki tozokolobela mutu tata adamu alalisi ye pongi alongoli mokuwa moko na nzoto na ye asali na yango mwasi donc balongoli mokuwa na mutu mpo basala na yango mwasi bolandanga malamu soki bato mibale baza kotambolaka na nzela tata na mama baza kotambolaka na nzela bakotunaka mingimingi omoni mutu moko taleki awa réponse ekoya non tomoni mutu moko aleki na mwasi na ye mutu moko aleki me na mwasi na ye bakoloba teke tomoni batu mibale tomoni mutu moko aleki awa na mwasi na ye mpo na nini bazwi mutu moko bazwi mwasi babakisi donc mutu oyo babengi mutu représentant ya mutu nzambe mutu mpoto kutoko kwa koyeba mutu azali nani mutu parti oyoyoyo parti otango bamoni yango nde monani ke mutu tango totali toyebike oyo tata entel oyo tata entel soki si bakati deja parti o babwaki yango ata olali wana tokoya no nzoto nde ya mutu me mutu azate yango babenga ka parti o mutu donc bo mutu nyonso ezalaka awa yango nde mutu ekanisaka servo ya mutu donc moteur ya mutu ezali na mutu tata nzambe azwi nzoto ya mutu mokuwa na mutu asala mutu mosusu donc mwasi me likambo nalingi nalobela wana na kati tata nzambe
pona nini kaka kende kolasa mutabenda mukua akokaki kuzwa meme suki suki kaka sali na yango pe mutu meme linzaka ya likolo akokaki pe kosala mutu me azwi suki te azwi pe linzaka te azwi kote panzi asali na yango mama Eve nti na ezalaki posuki azwaki suki asale la yango mutu ndenge ba mama bazalaka nde ba tata penza koniata pamba te auti na mutu donc akofina fina yo penza donc kolobate esuki pazwaki linzaka ya musapi asale la yango mutu nde ba mama bakolobate donc surtout ba tata mobutu donc mama kolobate utaki na linzaka levanda donc c'est ça. Mais le col la bolingo na tata nzambe compagnon auti na panzi azala ka pembeni yango alongola ki panzi mais kuna ye mutu toyoki na biso azalaki na pongia yeba kite donc opération yo so tata nzamba salaki amona kite amona kite kasi tangu ba memeli kado tata nzambe ayeli deja mutu. Metala makanisi. Atali kaka bonzenge zalaki na mama lobi. Oyo penza akokani na ngai. Parce que makanisi nezonge atali banyamanyonso ndenge bazalaka. Mibale, mibale. Siko yele lo, siko ayeko mona ke, ba memeli ye mutu alobi. Oyo nde akokani na ngai. Ye na ngai, tozali mibale te, me tozali mutu moko. Liloba oyo mutu alobaki. Ye na ngai toza batumi balete metozali mutu moko. Nzoto na ye ezali nzoto na ngai ezali nzoto na ye. Donc lokola zalaki na souci azalaki na ngo ye mutu akoki kosala moningane mutu mabete. Parce que zali passe kozonga na nzoto ne soki asali mabe. Kasi batata mususu ndenge bakozala kasuki akamati mama donc nkuba ndenge wana pamba te sutuna bamboko itozali donc lokola nini zali sakya boxe zate na ndaku donc makofi nyo sepa mama bizaleli wana elingamite azali mosungi conseiller oyo okozala ne pembeni tangu nyoso ba mama baye bakamaka mbwebele ba mama. Même frumia le kaki ba mama ba yebak. Siko yo tata soki oza mobutu, makambo mingi banda kozanga yo. Mais soki osololaka bien, ah, oko rate likambo te. Makambo nyonso ba information ba mama ba yebaka, biso ba tata to yebaka te. Ako yela, yo na omoni likambo boye, oye bi oye boye, leki laki boye, oye leki laki boye. Pamba te, azali compagnon tangu boko sololaka ni malamu malamu ki amitié wane koti bondeko wane koti boko zala malamu libala bangomi bale bakokoma mutu moko yango wana ndenge tozoko talaka couple vandi liboso na biso tozoko tala papa menayame na mama Pedro bafandi wana bangomi bale baza wana bazana nu mutu moko te bazali mibale ndenge toza komona bango wana tata azali pe mama azali bazali mibale kasi bakokoma kaka mutu moko tangu toko benir bango tangu tata pasteur akotelema wana asali ifuka oye salamak nde nzamba kozwa bango bango mibale bakoma mutu moko me pour le moment bazana nu mutu moko te. Yango mona katata nzambe asali makambo minene minene mwasi na mobali bakokoma mutu moko yango komona kabato basala mathematique ezali science moko ezala science moko exact soki ozwi 1 ozwi susu 1 mususu bakise ko pesa yo egal 2 mais la mathématique yaka kozwa échec na makambo bunzambe. Soki ozwi mathématique na bunzambe tangu tokosopambola libala na bango ozwi tata Kevin oteyi wana
Ozui mama soki Jasmine note bango wana foba pesa yo mutu moko. Soki babandiko pesa yo soki mana mathematique pesa yo de bango ne mi bale foba tala libala na bango eloko moko eza ko ta marche malamu te. Donc foba vanda bakanisa pona nini eza ko pesa biso egale de. Parce que foba pesa biso egale 1. Mais soki babandiko pesa bango 1 plus 1 et pesa yo de et pesa bango de yebaka likambo moko eza ko marche malamu te kati na libala na bango. Yango mpo mona ka mathématique échoua kaka na biloko mibale e ko chouwe na libala e ko chouwe pe na bunzambe ndenge nini soki ozwi nzambe tata nzambe mwana nzambe molimo mosantu osangisi bango fwe pesa yo nzambe moko soki apesi ba nzambe misatu yebaka eloko moko ezo ko marche malamu te na ko ndimana yo. Dieu le Père, Dieu le Fils et Dieu le Saint-Esprit, ceux qui ont sangisi bango fois pesa yo nzambe moko, Dieu le Père. Mais ceux qui pesa yo nzambe misatu, tala na kati ya foi na yo na kati ya kondima na yo eloko moko ezo ko marcher malamu te. Yango monaka mathématique ezo ko zwaka ka défaite na likambo tali libala na likambo tali bunzambe. Tata akotika baboti na ye. Ako sangana na mwasi na ye mpwete bangomi bale bakoma mutu moko mukandana nzambe mutu elobi yango ngaite ngana tangi yango lelo tato ya vandi wana atiki baboti atiki makambunyoso akeika kakoluka nimero na ye mpoba zala moto moko biso moko na moko tozalia watobala kala tokobala lelo toko yako bala lobi Tolobie, soki ozali ko obali, ozali na mwasi. Un plus un, eza ko pesa ka yode, na libala na bino tala, eloko nini eza ko salaka kaka. Parce que fwe pesa yo un. Tangu bosangani, fwe pesa bino un. Soki eza ko pesa ka de, eloko moko eza ko marche malamu te na libala na bino. Bino mi bale bovanda, botala, eloko nini eza ko tambula malamu te. Yango komona ka libala ezali eloko ya kosakana na yango te. Soki tovandia wabiso nyonso to uti bipai na bipai. To ya wapoto za labatemwe ya likambu oyo. Moko na moko ndenge tovandia watozoko kanisaka. Ah mukolonga ina balaka. Ngai makanise zongi. Yo makanise zongi. Moko na moko makanise zongi. Mingi. Na mabala to receive. Mingi mpeta weshuwe na mabala. Sutu na mikilio ya poto to ye. Na bamboka na biso to bandako kumona ba tata, ba mama, ba nkoko kumona ba nuni. Na mama utope na papa bango kaka. Mena mikilio to ye, ezali mokili ya entere. Mabala mingi ezako kufa kapo na mbongwa bana. Mabala mingi ezako simbate po... Parité fweza la mwasi na mubali biso mimi bale foto za la lolenge moko. Yangu za kopesa ke sheki mingi na mabala. Mama na ndako akotosa tatate. Tata soki alobi op. Yo uti musala ngape na uti musala le. Sala semule na yoyo moko ya kutungisa kanga ipamba pamba. Ba mama mususu tata yeka kaboye soki tata tikala ki na ndako tangwa yeka kakotika na kuizina tali basani seto ndaki. Abandiko silika. Nga ibo ina yo, na sukuli lako basani, na uteki soki musala, leloko tala soki ndenge nini kuzala. Eba tata mususu pe ndenge azalia wadonka, yebike donke, ndenge azalia wabi magosha, abi madruati, abi mani. Epe kisami, nyonso wana epe kisami. Soki biloko ndenge wane koti na libala, eko pesa yo susu ente, implisi eko pesa ente, eko pesa de, ubi eko pesa katu. Soko zui bango 4 utandi bango banda ko pesa yo 4 pamba to koti si makambo ezalaka te yango wana nantina na matei tokokende na biso musika penza te tolobi moto na moto a kanis yo telemeli wapi ngai na telemeli wapi biso to telemeli wapi pamba te biso si totika banda kwa batata si to luka basi na biso. Mais loko nini za kosalaka kokoso na mabala na biso tope na bandaku na biso kanisa ka
kanisaka to kanisaka mpwete toko kwa kobongisa biso tangu tozalaki babandaki koyebisa biso tozalaki na bamikolo bankoko batatani ni balobi mwana na ngai omoni mwasi babala kakito kwa mwasi te kasi babala kabizaleli ya mwasi mwasi okomona ye kitoko soki ndenge nini babala kakitoko ya mwasi te kasi babala kabizaleli ya mwasi mama bongisa etata po kozala na mbongo ndenge nini soki ozala kabizaleli ya mabe ya kotanga ka misuni ya kosala ka makambo nyonso na nzungu okovanda na mwasi te lelo bali olongoli lobi obali olongoli lobi obali olongoli Rwana pe batu baza kotala yoka oyo avandaka na basi te mingi toloba ko basi kaka batu basambwaka na mibali pe basambwaka yango wana moma oyo nde moma ezalaka ya reflection na libala oyo tozoko loba kaka pona bino batu kobala lelo te na biso batu sito bala toyoka tokanisa e bino mpe bino mibale boyoka bokanisa tangu nyonso bokozala na kokoso na ndako na bino tope na esengo bokanisaka makambo tolobi lelo na bato nyonso tokozwa batemwe na kanisi soki tokomi wana tosilisi na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosantu amen totelema tobondela tate tudina mu mazulu bika nkumbu yako ezitu soki mfumu yako kiza luzolo lwako lwavanga mava ntoto bonso kuzulu diakwetu kwa lumbu kalumbu tuvana lumbweki utuyambudila mfuka zeto bonso betuyambudila batuvidi mfuka kututwalani mu mpuku muniko kantu tutana mu nkwambika dikako kimfumu yengolo yenkembo byamvu yamvu se mwana ye mwanda velela amen osi lwanza biulungane ulungane onzambike vunanga ko yaba Yaba na ngonga oyo nazali kosenga sekur yaka olobela na munoko na ngai telemila na makolo na ngai mpe presence na binoto 5 esunga biso na programme nyonso oyo ekoleka na esika oyo kimia kaka tosengi na banzoto mpe na milimo na biso utantango kinontango ezangi suka onkombo na tata mwana pe tata molimo mosantu amen toyangani awa biso banso oliboso lya tata nzambe mpe liboso ya bato banso mpona kosangisa mobali oyo na mwasi oyo kati na libala ya petwa mpona ejaleli ebongi liboso na tata nzambe toyebi malamu ete libala ya ndenge oyo endimami na tata nzambe oyo alakaka biso yango mpona bolamu bwa mobali mpe mpona lisalisi na bango ye moko penza alingaka ete tobalana ndenge wana yango wana ekoki ete likambo yango esalama na limemia na bosembo na mayele na oyo bayebi ntina
ya tata nzambe mpona mpona bango moko penja nkombo na bango papa Menayame Kevin mpe mama Pedro Matumona Jasmine Bino Banso Bojali Awa Natuni Bino Soki Moto Kati na Bino Ajali na Likambo Oyo Ekoki Kokangi Sangai Njela Mpona Tata na Mama Oyo Baba Lana Te Moto Wana Aloba Tozali Kotuna Awa na Temple Oyo. Donc, liloba epesami na biso nyonso. Soki moto ayebi likambo, na bango mibale oyo bazali liboso na biso awa, oyo ekoki kopekisa, ke libale salama te, topesi 3 secondes, moto wana aloba. Soki alobi te, wuta lelo, Avanda kimia aloba lisusu te totuni Ntembe ejalite Binomi bale wuta lelo boyeba ete batu oyo babala na sembo te lokola mokanda na nzambe mojali kosenga ayeba ete libala na bango mpe ejali pe twa te na tata nzambe yango wana na jali kotuna bino mibale liboso ya tata nzambe mpe liboso ya bato banso Soki likambo ejali mpona kokangisa ngai njela ete libala na bino esalamate boyebisa ngai yango sikoyo likambo ezate Ngai papa Menayame Kevin. Ngai papa Menayame Kevin. Najali awa. Nalingi koyebisa yo solo penja ete. Nalingi koyebisa yo solo penja ete. Nayambi yo. Nayebi likambo te. Oyo ekoki kokangisa ngai njela ete. Nabala na mama Pedro. Na mama Pedro Matumona Jasmine. Nabala na mama Pedro Matumona Jasmine. Nalibala ya petwa. Simbelaye.
Mama Pedro Matumona Jasmine. Ngai Mama Pedro Matumona Jasmine. Najali Awa. Najali Awa. Nalingi koyebisa yo solo. Nalingi koyebisa yo solo. Penza ete. Penza ete. Nayebi likambo te. Nayebi likambo te. Oyo ekoki kokangisa ngai njela ete. Oyo ekoki kokangisa ngai njela ete. Nabala na papa Menayame Kevin. Nabala na papa Menayame Kevin. Nalibala ya Petro. Nalibala ya Petro. Eh hey, papa Menayame Kevin. Olingi mama oyo ajala mwasi na yo ete bojala na ye kati na libala ya petwa mpena bolingo na tata Nzambe. Oko tungisa yete, oko linga ye, oko monisa ye bolamu, oko tosa ye, oko sunga ye mpe na pasi ata na pasi te, oko linga ye moko kaka na solo na tango ya, na solo na tango bojali na bomoi bino mibale, oko linga olingi bongo. Oui, Nandimi Bongo. Eh, Mama Pedro Matumona Jasmine. Olingi tata oyo, ajala mobali na yo. Ete, bojala na ye kati na libala ya petwa. Mpe na bolingo, na tata Nzambe. Oko tungisa ye te, oko linga ye, oko monisa ye bolamu, oko tosa ye, oko sunga ye mpe na mpasi ata na mpasi te, oko linga ye moko kaka na solo na ntango bojali na ntango bojali na bomoi bino mibale, olingi bongo. Oui, na lingi bongo. Sava, ale. Tombo la voix de longue monana. Sava. OK, bongi sa bendale. Sikoyo, opesa yembo. D'accord. Fika simba simba, simba kandenge wa. Sava. Nalingi bato banso bajali awa. Nalingi bato banso bazali awa. Bazala njene neke. Bazala njenge neke. Ete. Ete. Nalingi. Bazala njene neke ete. Bazala njenge neke ete. Ngai papa Menayame Kevin. Ngai papa Menayame Kevin. Nayambi yo ojala mwasi na ngai uta lelo. Nayambi yo mama Pedro Matumona Jasmine ozala mwasi na ngai uta lelo. Na bozui. Na bozui.
Atana bozuite. Atana bozuite. Atana pasi. Atana pasi. Atana pasite. Atana pasite. Nakolinga yo. Nakolinga yo. Nakosunga yo kino liwa ekokabola biso nakati ya bolingo ya tata Nzambe. Nakosunga yo kino liwa likokabola biso nakati ya bolingo ya tata Nzambe. Oyo nde ejali elaka na ngai. Nalingi bato banso bajali awa. Nalingi bato nyonso bazali awa. Bajala nzeneneke. Bazala nzengenete. Ete. Ete. Ngai mama Pedro Matumona Jasmine. Ngai mama Pedro Matumona Jasmine. Nayambiyo. Nayambiyo. Ozala mobali nangai. Ozala mobali nangai. Uta lelo. Uta lelo. Nabozui. Nabozui. To nabozangi. To nabozangi. Ata na pasi. Ata na pasi. Ata na pasi te. Ata na pasi te. Nakolinga yo. Nakolinga yo. Nakosunga yo. Nakosunga yo. Kino liwa ekokabola biso nakati ya bolingo ya tata Nzambe. Kino liwa ekukabola biso nakati ya bolingo ya tata Nzambe. Nzembo korale de dirigeant lwavelela elongo. Lwavelela elongo lwavelela lwavelela elongo lwavelela. Napesi yo lopete oyo. Napesi yo lopete oyo. Ejali elembo nangai ete. Ejali elembo nangai ete. Nayambi yo ozala mwasi nangai. Nayambi yo ozala mwasi nangai. Ça, comme ça, ah, comme ça, tu es là.
Napesi yo lopete oyo. Ejali elembo na ngai. Ete. Na yambi yo ojala mobali na ngai. D'accord. Ça va. Allez. Tu as tout l'homme pour lui, papa. La paix, ça tourne pas. D'accord. Allô. Comme ça. Allez, vous vendez, Nabil. Tata Mayamona Kevin mpe mama Pedro Matungona Jasmine Basili Kobala na libala ya petwa kati na mibeko na tata Nzambe mpe limenya ya lingomba yango wana bandalelo bangomi bale bakomi mwasi na mobali na kombo ya tata mwana mpe molimo mosantu nkolo Yesu aloba ete oyo esili kokangisama na Nzambe moto te akoki kokabola yango. Tika Yawe amoni sabino elongi na ye mpe ape sabino mapamboli. Tika Yawe abongola elongi na ye epai na bino ape sabino kimia. Tobonde. Nzambe mosali mpe mobokoli na bato. Ojali Nzambe na nguya mpe Nzambe na kondima. Yo obongwanaka te mpe mopesi na ngolu nyonso. Tika ete ojala nzeneneke na malako minene oyo masili kosalama awa na batu oyo mibale basili liboso bazali liboso na yo pesa bango ngolu na yo mpe kondima na yo ete babatela mibeko na yo mpe balingana mpe batosa malako na yo mpe basepelisa yo Tata Nzambe na nzoto na bango mpe na milimo kati na nkolo na biso Yesu Kristo oyo ajali mokonji na biso. Tata Nzambe ngo tukulombe. Kala ye ba wa basadi.
tika lipamboli ya mkolo Yesu Kristo mpebo lingo bwa tata nzambe mpe bosungi bwa molimo mosantu ejala na bino uta lelo mpe lobiko na lobiko. Amen. Sikolo ntangwe kuti mpwete tokoka ko leka ko finie livre do doke tokotenga liboso e papa na mama Gracias.
Imbagismoye.
Tango yu epesa meli bisoto ganga to sepe la pamba te zali mukolo mwaesengo. Yango wana toko senga korekia pesa nzembo moko, nzembo basenga kibino. Noki noki. So kika katosili si tozongi si programe kuna na sekretaria, bakrupo ye kulanda, esa la ba dekorasyon na bango. Kuna ngayi na silisi. Imbangu de mosungi Pasina na Lele kongwa ni esendo Ika mbisama Lofu mbike mbore kainya yo Yeah.
soye. Par après-midi, biso banso tomata. Bye to tikali to kolanda kakilt en live. To kende kolanda yango ndenge to kolanda la kayango na ba télévision. Pour na programme. Tout à l'heure to kobenga bande kona biso ba flûtiste poète papa Kevin Nazali flûtiste. Bango bakoya ko sala décoratrice et ajete ki pe azali scout nde to kobenga ba scout bakoya ko sala exercice pe bako sala décoration na bango sima ya des événements wana nde ko sala intervention ya mama ko pesa mo loyembo na chorale pe tata pesa mo loyembo kuna na fliki nde sima to kei na bo pesa ni bambote lingomba mutakoleka muto ali boso. Sima ba invité ba e bazali awa ba e kolanda bande kona biso ba balani ne sima na bango to kobenga famille les deux familles famille ya papa pe famille ya mama ba koleka ko pesa cadeau na bango na sima na bango ne to komona lingomba to ba paroisse to komi mbala moko na parti oyo to kobenga bande kona biso ba fétiste. Na komba tata mwana pe molimo santo. Kimbangis oye. Oye. Kimbangis oye. Oye. Kimbangis oye. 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 Et soi, Simon, Église universelle. Papa Simon Kimbangu Kiangani, oye. Oye. Papa Simon Kimbangu Kiangani, oye. Oye. Papa Simon Kimbangu Kiangani, oye. Fliki oye. Oye. Fliki oye. Oye. Fliki oye. Oye, oye, oye. Héritage du Saint-Esprit. Voilà. Na komba tata mwana pe molimo santo. Tokomi na moment moko spécial oto salaka cérémonie ya décoration na ndeko nyoso na kati na fliki oyo akokisi mikano ya libala ya petwa. Alors parmi nous,
Oyo alingi onere ya boye kati na fliki ba célibataire bazana bango ebele. Donc la porte elle est ouverte. Alors sans plus tarder, on va démarrer notre cérémonie. Musique. Na combat tata mwana pe tata molimo centre. On a dit on va démarrer notre cérémonie au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Papa Kevin Menayame, en qualité de dirigeant technique du Fliki Bruxelles, à l'occasion de votre mariage religieux dans la paroisse de Rotterdam, l'équipe de la décoration du Fliki agissant au nom du président général procède à la cérémonie de votre décoration. Au nom du président général, Papa Massamba Makivangila Jean-Pierre, au nom de tous les flûtistes et à mon nom personnel, le commandant d'honneur Kibongila Kabadiakodakin, coordinateur du Fliki Europe, Amérique, Asie, Océanie, nous vous adressons nos sincères félicitations. Équipe d'honneur, à vous.
Kimbangi soye! Moninga Bali! Moninga Bali! Moninga Bali! Ewunwe! Fliki wo! Fliki wo! Oye koya! Oye koya! Oh là là! Oh là là! Oh là là! Oh là là! Merci, merci Fliki, merci Fliki. Bandeko ya skute bobongama. Bas